ezaka site moko image ya Congo coin et pas il y a la patronne hein babi la patronne Yvonne Niandabu Ekene kopol ekeyina mabebe jipo utaki brasa mais mutu kana izo patron ukuta kotango itagawana batoma tipo bakende bakosala pe cérémonie Merci kuna Hervé le tokomiti awa po ezo yinda mabe tala lelo to salela micro ya artiste en danger ba o balingaka kotala papa tsaka Kongo na TVS1 ba komona image lelo kaka na pokwa na Margot Mopanzi sangazana biso mais batu bayaki ebele donc bande ko nga baza ebele bakoloba pourquoi ba sepelité nini leki awa lelo na matanga mais tozana papa Charles Lou papa na biso mosala nzambe tanga atike sika zalaka ye matanga mais to yebite to monika nde batu nyonso bapanzani papa mes condoléances. Oui, merci beaucoup. Papa, ça te coûte un stade de Martin, mais biso na bino sur les bandes, tozo yebate organisation sur bosala ke wa. Merci, je pense que bande konyonso. Na lobi bande konyonso bazala ina organisation ya matanga ndeko mari. Ba prouver biso ke balinga ndeko mari te. Oui, ba lakisi biso ke balinga ndeko mari te. Ndenge ba memeli organisation oyo. Parce que ndeko mari to yebi mosala oyo ya salaki alors lelo tango bato baye kolela ye il faut population à se retrouver na likama ndeko mari population muta ko se retrouver parce que azale moto ya population mais lelo to monde que intervention makase comme ba policier na ba musicien or na kata ba musicien sana ba bando linga yote mais lelo ba bimi ba champion likama ndeko mari alors repese biso passe mais likama sous repese biso passe koleka ndeko mari misamo akufi kolela o nyonso tozolela ezalaki po tozali na besoin kufate c'est-à-dire faut assez quoi maman moko atelemi alobi bopesa nga occasion na sekwisela bino mama Marie eza lisumu te 10 minutes ya prière eza lisumu te ba pasteur nyonso bazalaki wana na ba musicien bateyaka ke Yesu asekwisaka Yesu asekwisa Lazare sikoyo mama oyo aye po Maria asekwa po Marie posa na yesilaki biso te mena baboyi siko ba pasteur baboyi bakoteya biso lisusu ke Yesu asekwisaka donc bazalaki na besoin Maria kufa batalisi biso ke babandai kolinga Marie te batalisi biso ke babandai kolinga Marie misamo te donc basepelaka donc basepelaka tango bamonaka biso kokufa donc soki tozokufa basepelaka basalaka semblant fo batikela mama na occasion biso nyo tozala na kondima ke Marie azosekwa alors ya komemaka bato mbangu na kolongolaka bato michopo rapide na bamort eza stratégie ya basataniste nasilisa alors to comprendre que baboyi Marie asekwa po soki asekwaki alinga ko dévoiler ba secret na bango ebele oyo ye ayebaki voilà regret na biso. Merci beaucoup toza la population bolo malangli ay tikande ko azawa image ya Congo population basiliki mabe papa Flori mama Zane mombong ba population basiliki moete sele di bona grande ko makambango yango tozo monawa ya olobi boni mama mina shangala kabisa maneno mimi naona hapa kabisa misionaka tunaacha watoto wetu tunaacha nyumba yetu tunasema tunakia mulia Marie Msam mais banampeleka sasa mtoto mwa kidogo
Donc inatushangaza kabisa. Bangi mwacha kabisa mama le modele alisema natoka mbali anasema leo Marie Musambo talamuka. Si bote tunakuwa tunajua tukie leo Marie Musambo talamuka mais tokamwe. Et kamu si alors to sambela isute. To sambela isute parce que biso to ebike soko kufi bako prier pour ose quoi. Mais pourquoi baboy mamana inanishangaza kabisa. Donc mista sali tena. Siwezi tena kusali. Mama population tant ngana ngina lo baboy. Parce que à l'étranger, il y a une proposition que aya section qui l'un des pasteurs de nous ici. Si pendant na otanga makomboto ya lukanga basanga mabe. Soka ya kike alobake na ngina ressusciter Marie Musambo nga baboya ngo. Banga baboya mais le quoi des étrangers baboy parce que bazaki na posta na été. Bosco to lobani. Au moins un an bolingo pesa na ngote. Dédé. Mal organisation ya bozela. Dédé organisation exacte. Marie Musambo azaki star moko munene. Star munene. Faye to lela na ndenge ya mama na biso balinga loba Hervé Imasa Congo. Obi que tu regretter ma casse au saralaté. Na musala la police est sali parce que sœur Marie pona ngai balobai bana olobaki azalaki mabe. Mais est-ce que ka lelo ebemenae akomi mutu malamu. D'abord omona kokota na ebeme ya le muloto batbande koleka batala te longi babimi. Batali babimi. Parce que azaki mutu abatu. Mais yé na comprendre te soki sœur Marie azalaki soda ou bien azalaki nani. D'abord ba journaliste bozo tindika ba journaliste bozo bengana ba journaliste mais d'abord comprendre te ba journaliste bo pesa bango valeur te. En plus c'est ebembe ya sœur Marie et quel rôle a kuluna soki kuluna akufi soki kuluna kufi balingi te que peut-être ba kene na corps des ordres de Salama. Il fallait ba ndenge nini bakoki kosala musala na bango propre basali musala mabe surtout la police na biso basali musala o bato basepeli nango ata muke moko te ebemekelo wa muyibi ezalaka te bapaster bazwi tante opesa main flair ezaka site moko image ya Congo coin et pas il y a la patronne hein babi la patronne Yvonne Niandabu